Idéologie TV osabone Boum osabone te eh, nango nakufa na mais nazongi kaka mpona pour nasamone ah, omoni idéologie tv nakosabone eza bongo te bibi ngai nakosiaba ngai wana nakosabone wana mabwana balobi makambo eza ya koyinda mami david ewembe nini david ewembe nini david ewembe nini ati ah, david nalobi keba na david ewembe david ewembe tala sali moni david ewembe tala keba keba na ye bosabone te oh, lukengwa nini sali yango yeyo ya ngai courant oyo ya yo telefone oyo ya yo fongola motema tokota kuna ambe motema mpona sa voenga mama voenga mama sabone sabone idologie tv kamata ma na sabone pambo yango yo mwasi ndimbu mwasi ya papa mbo yango oyo mwasi ya shene elengi boye yango yo nakomidiembika yango yo bosabone masivema yango yo bosabone masivema yango yo korona biso kuna te o 0 na 0 yi echec balobi loba abu pia yo nde moto alobi te osala boye yo boyi nga nabima nalobi soki bongo yo nde kende na agence kozwela nga mbongo mpo christelle kapinga atieli nga mbongo aza na canada Nga nayebi ke oyebisa nga mais ba 16 heures mama. Ke 16 heures. Oui, 16 heures momo oyebika moya moya lona te. Obi oza motama te. Mireille Mundeke kuta abengi yo alobi salon na ye ndenge eza wana fo olukele mwana mosala a na Luanda ake kuna na na Afrique du Sud na Westilek abanda osala kuna. Ozangi oda moko eh. kuna fo eh. Fatou Nonga na bibi. Fatou Nonga na bibi. Musulman. Ba musulman. Fatou nde fallait akende kuna. Voilà, se respectaka mwa kimia na ye wana, ye so ake kuna. Soki yo ye na bato na yo tosololaka bien, ya ngai ka ekomaka ba heure. Chéri na nga benda beauté heure nyonso donc ye papa chéri. Donc papa chéri na minute oyo akombo etangama yango su mingi tabi aza na repos ekomi bina filet. Wana bien te. Nga bina filet bana. Eh iya ige. Likolo na zo na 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 kombo ya. Papa. Ma marié. Yo na confiance na yo te. Oyo kopesaka corona pamba. Maman aimée. Le grand caméraman David, producteur. Téléphone abosanaki yango ti ntango ayaki papa vanda noko. Tiko charge le. Eh, O déjà fait te? Non, papa fanda biso papa. Eza te? Eza te. Tina ezoya kutu boye kwekwe kobatama na ntango na masque te. Ah. Eh, soki boza na odefisa na ozongisa. Papa nde baobetela. Attention po miko bazo bazo ba pompage sur la ti masque. Ditu na moni kutu na kwao na siao kote ba Fabrice Ntika. Ah. Na sutuka boye namoni tala mumala liboso na mona ko eh mame. Moto libumu no c'est pompage. Oyebi kazo koma te. Oyebi ke ditu dore tala. Oyebi moto libumu ko oyo babala likongo eh bareka ta sayi. Wana portugais. Wana portugais. Là oyebi. Baba sali. Tala mwana na tala eh. Tala moto libumu. C'est là. Papa, tika papa tika kaka. Eh, nalakisa Ah, papa, bino. tika. Bomibatela corona ezali eh. Tala moto libumu. Biso tomibatela. Chef. Chef. Ozwaka na problème. Yoka be soda. Eh. Kala boke bembe na yo. Soda fi. Eh. Soda moko oyo papa. Oh, tika dore. Ah, te. Tozomona makambo biso balanga na mboka. Oyebi ko? Bato basala bino bato bosala bamisala bozala boyokaka peme. Oyo nasali wana. Eh, pompage. Boza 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 marie. Papa. Ah, ah, ah. Oh, papa. Tala dore. Nazoyebisa yo komona ngai na mboka oyo nakuti kotambola dernièrement nabiki wi il faut nakende na mboka oyo nalali nazolala naluta ndoto nakuti kovanda na baafrike du sud na Afrique du Sud eh papa nga kutu yango toza na problème mo awa mais eza na moninga moko aza kuna Mireille Mundeke aza na salon de coiffure Mireille nani? Mundeke Oui, Mireille Mundeke. Mundeke. Na Afrique du Afrique du Sud. Afrique du Sud. Afrique na mboka ya manani président Président oyo akufa wana nani oyo azalaka na prison. Président Mandela. Mandela, est ce que Mandela mpenza bokuzwa numero Mandela te? Ye nani aza numero Mandela te? Nani? Mireille Mundeke. Mundeke. Oui, Mireille. grand président kozela ngo ya Te, azwelanga te numero ya tombo na ye comme ça napesa Dadi. Dadi azotelengana makasi. papa. Dadi Kichambala. Monsieur Bio. Mese bio azotelengana, babenga dernièrement moto tala moto moto abengaka Lwambo. Dadi azotengana sama be. Oui, Dadi. Donc kuna mobulu, Pululu kutu akekala mingi te. Nazolomaka masolo bana nga. Pululu kutu akekala mingi te. Pululu ye wana alongi, azwi studio na ye. Dadi kokóma kaka ndenge akomi boye, mobulu kaka, azolukisa visa. Visa. Me ndenge komobima na visa kuna. Na na sama. Visa kaka moko akufa sans souci na minute oyo babengani Dadi. Mais oui, nzoka vi Mangwau, Mangwau ti ake boye, ti akomi, Mangwau akufi boye. Mangwau kuna ayokisinga soni, nzoka ye mpe azalaka na susu ya visa. Papa, s'il vous plaît. Omoni ntango Te, boseka te, boseka te. Pasi wana azoyoka bino boye. Soki akufi, bakufi. Est ce bawei toyebaka histoire na bango nde bakenda? Dadi azofutela, Histoire na ça n'a pas Dadi biso. ozofutela te, azotelengana. Dadi amemi file eti kuna. Non, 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 loin de là. Ya solo, tala nani meme nani nani oyo nani oyo akufa kalo nani? Nani? Nani moi Mari Misango. Mari Misango, tika libolulango. Nani? Hein? Nani? Na Lumumba mobima na bata politique. Eh oui, Mari Misango mwasi ya Lumumba kuna ya kosakana te, lulango. Papa, Sike papa yo kufa Namona na tala yo. te, naza nasolaka na bango. Na numero nini? Sola nga aza ba numéro ya tombo, neti numéro ya tombo ya Lwambo ezalaka 200 Papa. 260. Popole salama. Chambi. Ah, papa, tika Kokola papa ezali. moni sans blague. Dode. Eza mobali na nga alobi kokola mpenza eza mabe. Kokola eza Eza mabe, eh? Ya solo. Ah, Po yango. ntango olota bato bakufa, oza na banimero na bango. Ere moko mpe. C'est suspect, bokilo. Dori ere moko mpe nga na ndimaka teke Dijo azalaka mwana nga. Pwani papa? Tala ye boye, yo tala mobali na soni te, olia to mari no vergogne. Tala ye boye. Nani elongi na yo nazwa? Mipayo yo zwanga. Nazwa, oui. Yo zwa Lumumba. Tala mobali no Lumumba mobimba Papa, donc non. Bawa lunette. Lunette suki ya moko. Eh, seke azwa Lumumba, seke yo ozala ndeko ya Lumumba papa. Ke baza bandeko na biso. Eh, classe. Eh, bandeko ndeti bakabelele pere wana, tumona bakabelele pere. Yango oyo na posa komela te ni mai ni oyeka mo. Tala, tika wana, nazosola makambo tozosolola, tozala bien. Nini? Tika tozala bien, nazonga malamu. Oyoki oza namela gazoza? Gazoza. Nzela na yelo gazo Te. marke nini? Oyelaka gazoza yo nani pongolo? Papa. Yango kenda ti okendeke kokosa, babengani yo, tika na elamba. Papa. Yo bana osaba na pevalongo, okende na pevalongo kotutuka tutukane pa ote otelaka Natali makoma libaya, okeluka suki oyo. Pesa gazoza ko. Hein? Pesa gazoza. Te, boluka bobota bana bopesa. Ah. Boluka bobota bana bopesa gazoza, azosekisa ngai. Naza moto kesola yawa kokwe koko oyelinga nini bitabe banana nguba mbalaka. Loin de là, papa. Loin. Bon, ça va. Te, mama tali to nayebisa. Papa te. Tali to eza mwana. Na bona ntina Te. te. Dijo yaka na biso mwana mobali Dijo. Papa. Salo bota, hein? Widi, hein? Yango tali to yoki salo bota, zala mobali pa dore. Papa. Mbala nsima lena koya nakuta, eh? Tala mwa litabisi, eh? Nani eselela Ma, bete ma, masiki ma. na zwa. Zwa na wazo. Sala ndo omona ozwakanga, sala ndo bota, tika boye. Ya mama Nzambe, papa. Nani abota papa? Yo. Ye. Eza mama. To ngai. Yo moto kobota. Eh, nga nakobota. Mwana nga abotaka. Eza mama, eza mama. Mwana nga alandaka, atikaka na eloko te, esubeli na ngai, elaleli na ngai, etelemeli na ngai. Papa. Eh, mwana nga Papa, papa, mwana nga azonga na nyonso, etelemeli na ngai, Papa. elaleli na ngai, esaleli na ngai. Ah. Oui, moi esaleli na ngai. Azoya papa. Moto akobotela biso mibale, nani nga nayeba nani nani abotaka? Biso mibale. Na bino mibale. Biso mibale Mwana nga tokobota. kobota. Biso mibale tokobota. Soni moto azolobisa yo. Eh, aseki moni botikala malamu na yo kutu mosusu eza libumu Dijo. Papa, j'arrive, hein. Ah, nani? J'arrive. Tomoni nakutani na ye, tingala bimaki pressé. Na koya na 18 ans. Ah, ça va. Ok. Ça va, botikala bien, hein? Ya, papa. Yengeta. Doré, doré, doré. Doré, doré. Dijo, ondima kobota na soni bwepwani yaya bondiko. Tosali samedi esili. Sambla. Eza biloko mosusu eza nango batemps nga mona nayebi ke no efo eza. Okokamwama, okokamwama. Yoka soni. Yoka soni. Lijo. Okopianga kanda na minute nga na kokoma mobali. Omoni mwasi mbasi babota te. Famille ya mobali eyaka kofinga mwasi. Mais lelo nga su naseki mpo nayebi na bien nabotaka eloko ezo handikape nga nabota te eza faiblesse na yo papa bino obengi okuta o lumumba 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 bogar nzoto makasi bopikiliki bo bokonzi na ye makasi abota bana misato yo ti lelo ofandi tinga kaka boye obotanga te donc koseka na nga esepelisa yo yo pokoti na koseka ya soni etyola etyoli nde yo Dijo, buniku, kokanisa te bayi bato yango balabala na babayeba nga bakoyeba nga na elamba te na bilamba te donc boyeba nga mpena nga ngai bo aki ada na eve na nga ke eve na nga nde nabotama na liboma mama na nga se elamba impuissant moto amonaka mobali alati pantalon akanisi kimobali na ye etelemaka nzoka elala kobenga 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 nga dore te kati no kuna eloko te eloko eza te mpenza ezalaka te omoni moko mosusu nasala nini sala nini okotelema te okotelemaka te na part na nga moko naboyi kutu o famille na nga eyeba o boye baomona nga nanu nani moko mosusu mama na nga ana aye na ndako avanda moni mobali na nga 12 heures akoti nga na ndako croyez ki abi ah to comprendre baza bana ye mosusu bazosepela wana mama mama na yo ana amonaka aya na ndako ti mwana abenganga dijo abenganga na ndako lokola awuti libanda abimi ondire amelaki kisi moko boye epesi ye pression fale azala kaka na mwasi na ye na heure wana aye kokutanga mpena tovandi mpena na mama ana makadi kinzonzi Mwana no Dijo aya na pression azua nga libanda akotisa nga na ndako banda akotisaki nga na ndako nga na kutu nakanisi soki problème nini mpo na koya koyebisa nga kaka Rolls Ndimbu mwasi ya mbo oyo bazalaka na États-Unis baboti sikoyo ntango bango baboti yo mpe luka esala effort moko boye ya nzoto na yo Rolls Ndimbu ko hmm. Rolls Ndimbu ye Rolls Ndimbu ye na na mobali ne mbo Rolls Ndimbu vraiment abenga nga bato na nga moyindo yango lorena aboti kaka te eh, seta yango na mobali ndenge na biya nanu baboti kaka te alobi eh mondo mpo na nini ndenge wana nga kuna okanisa bino makanisi ke nabetela bino mwa bakashe moko boye mpo boya awa mais fo boya na bana na bana mpona kuna na poto bafutaka eza kisongisongi te aza nde moninga na biso aza moninga na biso mbo abali atonga baaméricain nalinga baaméricain na ndeni mais oui kuna koloba anglais te how are you did you chin oh mais oui est ce que otonga américain est ce que baona américain baza na tala ngimbi atika dijo papa ngimbi otika dijo te bango baza na problème oyo dijo aza nango te soki omoi so toa clair te to éclaircir papa toloba tobima baimpoli te mais tozoba nde likambo ya nini likambo ya kotelema na posa opianga koko moyindo oza moninga bozalaka na ye yango wana toye koyebisa yo mwana na yo lijo alala Eh, yango chorale yango bosalaka yango bandaki nzela nzela eza chorale papa eza chorale te eza nde problème nde eh, toza nango donc yo ndenge ovandi boye yo mado moninga na ye bosali rubrique koma tokozwa tata wana toya dijo alala botili bitoko papa sikoyo olingi oyeba zela dore aloba ya papa sikoyo dore nde azoloba ntina avanda na ndako ya mwana no nasepela te ata mokolo moko natika kosepela te omoni parti ya lelo lokwa nasepelaka te naza na mposa nasepela libanda libala na mwana ekufi mpo na kovanda na epuisa te mwana oyo ozoluka nake kobota kende ye moko abotelo mwana na lokwa alala atelemaka te banda na bota batumbuki papa yoka sikoyo toloba azoyoka bino na mesani dore alobi est ce que yoki mongongo ya mikro na nga? Nga na koloba na tonalité likolo. Puisque papa oza impuissant, nayebi te ke na mwana na yo te. Obotaka te. Obotaka te. Mwana na yo abebisi mo abebisi. Papa corona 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 na yo Lidjo abebisi camarade na ngai. Siko camarade na ngai, il faut luka ba docteur po babimisa ye. Ba mayi nyonso ya vert ya blanc ya jaune ya bleu ya bleu ya noir ya violet mwana na ya violet mwana aza ne mo ne ya mauve nga nde tata nde na couleur nyonso lelo nga na komata yo nakomata yo nga na komata yo nabona nga te nakomata yo nakomatela ngai nalobi e omoni yo omoni yo papa camarade na yo otyaka camarade na nga misu po ti okomi olanda ye osima nsima na ye mpo na nini otyaka camarade na nga misu papa nakomata yo eh? oluka mata ye mata ye mata ye nga na tala baluka mata yo mata ye mata ye lokola otyaka misu mata ye mata ye ah, faiblicité yo na mwana ndenge moko bowana faible sexuel faible sexuel sexuel na bino faible lijo na papa na bango manke tata na yo yebi nga na moni te na manke mpo na manke nga tata na yo yebi nga na moni te dore omoni nini yo bana moninga na bandela asala bis bis papa sengi bis papa sengi bis dore garanti moko eza luka toyeba ndenge tokosala aza mwana ngai na kosolola mwana na osi na boyi ekoma na kamara Dijo, Dijo, naza eloko koloba te. Zala lo exemple lokola papo etu lusolo, moto moko malamu, nzambe ba chance. Mais pourquoi Dijo ozwa ete Dijo nakoloba te, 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 Dijo. Dijo tanda nzoto na yo, Dijo tanda nzoto, Dijo bomela nga tata na yo. Eh, keloko wana munoko ya bana oyo asalaka te donc tente milu esalaka te elilingi ya pamba dijo nakoloba mingi te dijo tala dijo oza mwana ngai ya mobali nakoloba te dijo lala komsa ngai nayeba nini ngai nakosala dijo bongama nakolakisa ke tata nazalaka monganga monganga leko brillant nyonso ngai ale baluka bato baza soki oyebi tala dijo papa yo tala dijo ozwaka mabe dijo ozwaka mabe dore yo otinaka makelele na moninga na ye wana bayaka na ye wana mado oyo monene wana no dore aza susu ate dore akende mpona nayebi kenda ba biso nyonso yo mwana na ngai je papa eza kina ngai nde moto asali erreur parce que naboya koyebisa yo Oboya ndenge nini? Oboya koma? Singa tata na yo nazali awa, obetela nga nde lisolo, dijo bomba na yo nga natiaka mwana bato ya mwasi mal à l'aise. Heure nyonso dore bota, nzoka yo omoni mwana ke papa, nzoka na motema ozoba papa soki oyebaka nga mwana naza elilingi ya pamba. Elilingi ya pamba. Elilingi ya pamba. Tala dijo, tala. Tala dijo nga nabwaka nabimisa yo eh. Dijo nga nabwaka nini? Nafungola otala mama na bino ayebisa yo te eh? Nga nazwa mama na bino nafungola ye nzoto. Ye wana mama na bino aleli banje esali boye. Twa! Ale mama na bino asepela. Yo lelo bima. Merci papa. Nde balobaka l'élève sale s'élève. L'élève nani? Kotanga yo ozala belève yawa te. Ok papa, naza mwana yo. Eza erreur esalamaki nayebisaki yo. Erreur nekobo. Nayebi ke oyebaki déjà oyebi déjà de rien ya lobi aza so na ndako toyebi ke ngai naza impossible. Na telema. Ah, yo oza moto oza moto akochange hein. Yo oyebi ke yo moto oza na mpane okobenga mwasi bato mpo na nini? Ye moko dora akei parce que ayemonaka so eloko te nazala mais aza na raison aza na raison akende oza oza elilingi eloko oyo ekufa nango ekufa eloko oyo eloko oyo ekufa nzambe lakisa biloko lakisa ngai moko natala eloko eza kuna oza nga kutu nayebi ke nafuta mbongo na hôpital bakata yo ese bakata te eza tangawisi eza mpona nini tangawisi oyo ezali dorta juango ya bokoko docteur eli mwanzali na ojayenda. Aza na solution. Mais oui. Docteur Alphonse. Papa Fonso. Na oza yenda. Eza mélange ya bango nyonso basali. Oh, nalobi eza mélange. Docteur Marcelo. Nzamba bokoko. Papa yo pano tena melo soko mbama moko nyonso. Tala bato ba tala tala moto soki azali ndenge nyoka totuna. Donc yo moni yango masanga ko donc papa na mela ko zwa be lipa. Zwa lipa. Te zwa lipa mela na tanga wisi. Mela mama ko sala epi sala bepe na santi bepe na luka ta moto mosusu bien na na nazongela doré. Ozongela doré eh? Nazongela doré papa. Siko komi na nani yo? Hein? Okomi na nani? Naza na moto te papa. Te nazotuna okomi na nani? Naza na moto te papa nga na posa na avant nazongela na nazongela moto. Fo nazala ti. Yo oza zoba mobali? Oza zoba mobali? Tala buzoba na yo, hein? Oh ngai nayebi te nasala nini. Ye naboma yango makambo esila. Oyo nasimbi yango. Mais eza nango ya malonga mais ezosala te koma. Papa, eza sikoyo ne force, force. Oyo yango nayebi ke esala ngai. Eh ça va. Namela nyonso. Namela nyonso mama moko. Te na wana yango, wana yango. Yango, yango papa tika. Mwana ngai. Tika. Tika kopa. Ba voisin ko papa. Ça va. Papa namela mama moko. Te mbala moko te. Bamela nde. Ah, Alain Pata. Boni France. Ah, Alain Pata, Alain Pata la France. Ah, ya, bopikili ba bokundu ba nzoto ba ezongaki. Père, père asalaki solution. Ah, mama, mikolo naza na moyindo, petit wana moyindo monene monene wana, obeko bino obenga mama moyindo. Akoma bor na ngai. Leka Laurent Soso. Kolo na omata kaka ye moyindo, okomata nga. Père te, père Blessé makambo ya vie de loin. Ya opesa die mbala pe mbote ba mbote ebele kuna na France. Kitoko. Ah moyindo, osala moyindo. Aza fatigué, aza fatigué. Aza zwaka 4. Ate 4. Yoka ye, yoka ye. Ale pata, ale pata. Alors ale pata. Kaka mosala nde ezalaka te bacoronavirus tokangami pamba te na ndako bawenze bakangi baeglise me bakangi makolo te bakangi makolo te na maboko boye te ndenge naa bo nayebi ti nakomi na retard parce que tokende wa sala kolia babebe Yeah, merci. Nga pe kala mingi te na asi. Nga po grand frère na nga Laurent Sokoko, le savon du pétrole. Eh, ye sola na ba mbisi alobaki na nga alobi moyindo ko ozwi mobali nga moko na osala makambo nyonso. Eh, baza vraiment donc euh, omoni grand frère na biso wana mosusu wana donc toke grand frère parce que camarade ya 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 Laurent. ya lengos na tanzanie ya lengos vip mokonzi ya bacongolais nyonso ya kwafaka kotana danger bato bato basimbi tanzanie vraimen eza bango soki ozoka ma référence ma ya congolais mpe eza ma ye ayemba ase representa ma na mboka nyonso donc mboka ma avanda ya tanzanie alobi kutu oke kuna nuit d'annonce kasi yango nango te nasepeli vraiment nasepeli ale pata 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 ere moko naswana mama bino pesa me grâce mbote nabosaki kutu koyebisa te ayebisa wili kalu jibrimakanda tobenga ba 18 tobenga ba 18 je suis fatigué mawa na ngai eza ya kobeta lisolo na bato te o soki omoni ndenge nazolela yokoyoka mawa lije soki omoni ndenge nazolela okoyoka mawa lije bebe Zingelanga pasi lokola mosapi alongolaka nani wana obokilo na yo nini wana bokilo na yo obomi ngai wana bokilo na yo papa nani bokilo na nga kuna nataka roba mokuse mama aloba moyindo nakomata yo lelo nakomata yo. Dijo, osimaka te, Dijo osimaka te. Dijo, nga napesi yo kisi nga tata na yo, na traite yo. Nauti kozwa bakisi wana na chere pa ya Dr Marcelo. Moyindo telema, moyindo telema, moyindo telema bala. Bozonga nde boza, bozonga nde bozali. Bazonga, bozonga. Bozonga nde bozalaki. Bazonga, bazonga. Bozonga bien. Papa, Papa tika. Dijo, Papa. Dijo. Papa zala. Dijo. Papa zala l'aise papa zala. Bakisi na ngai, mwana na ngai ondima ngai te. Bakisi ngai napesi Dijo. Nayebi Dr Marcelo abengi nga mpo informe nga ndenge ozole bakisi babonga nga nayebisi Dr Marcelo nga abi en tout cas wana mobali na nga sala effort nasali ye mpo ya koboya ye mpo aluka mwa se soigner okende pa papa Afonso akoma na BCA nga nabi papa Afonso abengi nga nga abi papa Afonso sunga mobali na nga moindo mado wakamara na nga tobandi na yo na Yebisa ye, namona te. tokoli na yo Nga tata naza wa. moindo toyebani bien moto ayebi yo te Dijo moindo ndenge na biso elo moko omoi ntango obelelaka taba, taba, taba ya moindo azalaka gu na jardin d'Eden taba moindo azalaka te bazali monene Namona ye te. ngai bakomi. Kanga kanga monoko na yo. ka monoko na yo Kanga monoko na yo. Kamba na yo. Dore, Dore, tika ye. Bite. Dore. Bala yo, papa. Dore. Dore eza nini? Papa, ya lengos VIP na kati ya Tanzanie. Nani? Ya lengos. Ya lengos VIP na Tanzanie. Ya lengos VIP. Président ya bacongolais. Zela na ya lengos aboya mpona nini? Mutabo nanga. Mutabo. Ok. Dijo, Dijo. Doré, Dijo. papa, papa. Hein? Je suis ton fils. Nayebi, ya traidor. Moi d'abord. Eh. Doré. Traidor. Comment ça tata? Eh, arrête. Nabaki, Nga papa, oloba nga bapati papa. na yo ekoniata mokolo ngai na kotelema soit oyoki na boti nayebisaka yo kende Eh. oyoka sango e papa oyo aboti ngai asalaki lelo nakoma mobali nazo- Mais obalukeli nga. e camarade oyo yo opesaki confiance oyo ofingi nga mpa na ye ya ndimi ngai nde na banda kotelema te ntango nakomotelema soki otuni ya komozwa combien na ntongo azwi 4 alamukelaki Ah? na 12h07 Ah, na ntango combien? Quatre. Na kisi nayelaki yo. Na kisi. Oza mwana mabe. 12h07 Eh. na 16h otozwa 5 Ebemi na yo. Oyoki? papa mikolo nga nakomi ngwasuma ya matindika Dore. Olinga Dore. Olinga Dore. Olinga te. Olinga Dore. Nabandela mbata mosusu. Nabandela. Banda répondre ye. Po azala te. Mado. Banda ese. Mado. Que Mado. luteta bima. Loba. Papa. Loba na loba no. Loba. Loba. Dijo. Akamama na yo te, akamama na yo te. Nazokonda, nazokonda. Dijo. Kangama na ye Dijo. Na Dore. Solo mbenoka. Moyindo. Papa. Moyindo, moyindo fungola. Papa. Nakopesi mboka lupangu. Papa. Moyindo, ah? Nazopona moyindo abima. Moyindo, ah? Ndoki nyama. Moyindo kobima, moyindo. Moyindo pardon. Mboka lupangu. Tozolanda loka te. Papa, Ah? papa. Fongola bima. Mado. Tour na ngai bima mama. Loko omoni fale yo osala. Ngai mpe nazala, ngai mpe nazala. Merci. Bima. Mado. Bima. Arrête-toi. Bima. Doré napesi kaka sisi comme ça po tokabona bien. Nakonda wana. Mais oyebaki na telemi oyebaki na telemi oza sisi ala toke kota yaka Fungola. Fungola.